Ouais, napesi bino mbote na wana Congo Experience TV, eza chaîne bino moko boyebi. Ntango nazoyebelaki corona ndenge eye mikolo, faut osala attention mpe eza ya solo. Ntango balobi corona eye ya solo, kozango naseki te, mpo bazokufa baza banyama te, baza kaka bato lokola yo nanga. Yango nazo prévenir ke keba. Olobaki ngai na priaki kozala nga sans effet. Oui, Nzambe akoki kokotela yo, mais keba. Alobi mibatela mpo abatela mpe yo. Ebele bozo comprendre nde tozoyela te. Bon, malgré tout mpe kikongolais na biso ya kikorona na biso, soki osimba ndenge nini partout namoni ke babiki apo kopesa mbote, il faut topesana soki boye, mosusu bapesa na makolo, misusu boye, mais na kosenga faut natiaka loboko ya kotanda. So ngai namoni moninga na nguba, namoni moninga na lipa likolo ya corona, nalala nzala mpona koluka. Faut kaka nete so ozo comprendre nga. To tona période moko, faut oyeba corona esuka na poto awa. Selon ngai, nazoyi bango mpena vérité, soki oza na soso ya corona, yela ngai ye, yela ngai soso ya corona, naliela oyo ye. Soki ozwi taba moko, information ya taba corona, yela ngai ye, po jamais ngai nakondima soso mpenza akufa na santé mpo aza na corona, bakunda ye, nakozala na souci koleka matanga moto. Nayebi so boye. Et puis ebele toa na RDC, toyaka na mposa kokufa mpo difficulté eleka. Un nga moko na miyina na nyonso, kolala na nga mécontent, kolia na nga mécontent, kotambola na nga mécontent, nga moko kusu na mitai na kitalatala mécontent, namonaka nga moko comme si naza ngai to ndire, nayebi te soki ndenge nini. Yango tolema nazalaka na souci ya méchant lokola corona ye eya na ngo ekoya eya. Et puis nazoloba, bato babatami na bandako, bobatama bien, mais na bamboka bapaya lokola mboka po te eleka lowa, botosa, po bino bana baavantage ebele. Mais awa soki oyebisi biso ke tobima te, tokangama na ndako, nalobaka ngo chaque fois awa na RDC, na Kisasa surtout précisement, combien de ndako bazangi congélateur na frigo? Combien de bato bazosouffrir? Okomona ndako ya bato 5, 6, 7, bango moko bazalaka ta na économie ya 3 bikolo te, mozoyesa bango 4 jours babima te, bakolela wana. Kisasa tobimaka na to du jour, soki otie elongi na moi, fufu ebimi. Tala corona na bino, bozonga nango kuna. Selon nga, so nakokufa, nakufa mafu. Naloba bango bien, awa tovivaka na kwata, bato mingi bana Kisasa bazotambola na bamanka. Yango nalobi chaque fois, période oyo bosala attention, bokopekisa biso tobima mpo na corona, mais nzala koboma biso na bandako. Yango nalobi bomodérer, bandeko na nga, bokwesaka lwaka mpo na catégorie moko te, bokwesaka baloi mpo na toutes les catégories ya vie. Bino boza na classe A, bongo bato ya classe B, classe C, bongo biso bato ya classe Y. Famille, naoyebisa yo, soki otamboli na bafamille ya Kisasa, omoni badege ezoleka, okoko évanouir. Mutu mosusu atambolaka alati elamba, mais kende otala place afandaka, okokamwa. Naloba no vérité na vie, botia bato mal à l'aise te. Moto lokola ngai, nalobaka chaque fois, corona yango soki ezwi nga, nakufa mafu, mpo difficulté ya Congo na mpasi ya vie eleki nga. Naluka kutu moto akoboma nga, luka corona oyeba otiki eboma nga ete so ozo comprendre oyo eza schéma vie. Mais nakopesa conseil, motu alobi na nga nini, pasa na poto mikolo eyindi, nga biyaka na avion, nakokende nga kutu ata Syrie, nakokende bombe ekwei na gauche, nakebatama na droite. Schéma vie. Mais nakopesa conseil moko: keba na makambo okanisa yo mpe moto ozobatama corona te. Oyo ngai napriaka, keba. Nzambe alobi soko mibate nde abateli yo. Koma yo lokola osambelaka, ata corona ezwi nga. Tala, nakopesa conseil, moni vie eza moko, balongolaka vie lokola elamba te. Na mabe na malamu ebongaka nzela moko. Pesa vie na yo valeur, mibatela. En plus nazolobela mingi bato oyo bayebi kocomprendre ndenge tozokende te na vie. Avopesa okabela vie na mpo batata mwasi, bamama leki, yo moko ozala bagarre. Pourquoi mwana moke ya 6 ans bazotinda ye na 6 heures na elanga na malili akende classe, mais yo mokolo okangi maboko, ozala baquestion, nakomi na 30 ans, ngai na kobonga? Est ce que oza camarade ya Nzambe? Ni bosaka na vie, nazoba no vérité, mpo botondi na baeglise, bokomi bagoigoi, mutu nyonso kaka aleluya, Nzambe na ngai kosala yoko ni Nzambe camarade na yo. Koma nyama lokola fourmi, okokonya te na mapapa 10 bakufi, azosignaleka mutu na makolo mpo na koluka lipapa nzinzi na ye. Ebongo yo, keba na vie. Et puis bapasteur, bodose na baséminaire, bopesa bato ta barespire, bakopesa offrande ndenge nini? Kokanga bato 5 mois, 2 mois si te. Sambela Nzambe, kende oluka. Mpo Bible elobi na moto okina nde okozwa lipa. Mais awa na Kisasa toforme bagoigoi, bato bakomi afandi akangi maboko, lundi mayangani, mercredi alleluya, jeudi sokingani te. Nzambe akopambola okoma bima, kende kopi na yo. Bapasteur eza kopi na bango bateyaka yo, mondimi zala kopera yango. Moni likolo kozanga na biso, bafrère bakoma kokosa. Tala, nazo bano vérité, combien de nga mpe ekomela nga serimo na oprier boye, nange oluka te. So naketelaka sere moko nakuti fufu na moto, alleluya, Nzambe atindi ngai awa. Yosaka na vie yo awa eza kwata nzela kobonga, nzela litio. Soki otyolami te, changement eza te. Yo kanisi koprie mingi, Nzambe akoyi biso na ndoto koprie mingi, pema, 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 akoyi biso te na vie. Tio elongi na moi. Conseil napesi yo, tala oyo 2020 na vie, tala kitalatala, age epusani, tokomi na bademi finale ya vie, ekomi opolo olongwe, nani ayaki na nani? Conseil napesa yango. Moni moto abimisaka mbongo na ndako alingaka te fufu babwaka na ntongo na fulu, mpo so acalculer mpasi ya mbongo, babukabuka ngo, bazongisa na mai ya moto. Schéma oyebi, bato bapesaka mbongo te na ndako mpo baliaka kaka babénéficiaire. Tala ndenge bayaka santé, mpo soki batondi, bazwi fufu, bazobambana na mire. Mais zala kolo mbongo. Jamais kolo mbongo ayaka monene, po ere bazolia, ata omoni misuni ya kolo mbongo seti, misuni ayaka monene te. A bazolia, lobi ekowuta wa wapi na vie? Calcul. Tala, napesa conseil, Nzambe ata ozwi prophétie euti lola, bakoka kotikela bomengo na ndako lokola facture ya courant te. Tia elongi na moi, emona 100 francs. Tout le moto aréussir na vie, nabi kobonga, ozala patron te, kobonga na catégorie nyonso. Ata ozwi kope moko otekisaka mapa, ata ozwi kope otekisaka malala, ata ozwi kope moko ya kosala mosala moko, bazotyola yo. Soki ozobimisa kaka résultat sachet na poko, ozonga ndako mpo olesa bana, kangama nango. Nzambe ayebi yo. Motu pamba na vie aza te. Avant sepela na remorque, sepela no na pusu, mpo bango tu ba batransporteur. So comprendre nga, nga nabangaka te. Ata oke ville, nga nake tombola, tobombi nzo. Ata osali voyage ya poto, nga nake na balinière, eza voyage te. So tokufi kufi, baka tokufi na banzela ya voyage. Ata osala mariage, alliance, ngai yaka tofanda, ebimisaka bana nzela, komboka bamarie nana pile nani. Surtout bato ya bafrançais na anglais balingi lofundo ndele bakoka. Conseil napesi yo, pesaka vitan. Tout le mutu na vie aza na valeur. Courage, kolemba te. Yo so mona challenger, moto azalaka coopéra, balekisi na molonga prière, badélivre ye jamais. Coopéra vivaka na to du jour, aboya mvula na férié mpo ekotisaka bamanka. Mais yoka biso bagoigoi, mwa mbula soki ebandi, yaka na dra, yaka na dra, ndoto nange esilaki te, nalingaka mbula oyo mingi. Bolole ape na poko akanga bafamille ndoki, akoma na liste kotala bandeko ndire mikanda pays na kotala ya na masina na okita pa ya koko na ngaba, okoyeba yo. Et puis kende otala ndeko, mpo ndeko apesa fufu na tike, kokomisa boyi e mwana yaya ye kombelanga wa pardon, nazelaki yo te. Après kosisa kuna torchon awa, kobima boyi yo. Sakana na vie, napesa conseil na vie, zala challenger. Nga na leader, nga naza lion oyo balesaka na zo te. Nga naza lion oyo naliaka mpuku, me nakimaki mbangu na vie. Faut réussir. Conseil napesi, soki olingaka bakopi te, okozala jaloux baninga na quartier, okotia kiti na balabala, okoma arbitre ya bato. Omona moto aleka na sachet te, okotonga na mbwa yo, yo okotonga na soso. Conseil napesi yo, mais moto akipaka vie ya baninga te azalaka courage. So ozobeta kopi na miso, kopi na yo, okokipe baninga te. So ofandi mpo na kotongaka tongaka lembele, obima loka moto abela dembasi yo. Biso toya bachallenger, nani ayaki na nani? Tala, mpo nalobi, nalobi te, courage. Et puis yebango, nzela kobonga, nzela litio. Soki osekami te, okomona changement te na vie. Ndima baseka o na mosala sali te, melesa ndako na yo na motoki na yo, santé kozala bien. Ke oliaka na tima kosenga, otambolaka mpa bamama leki, batata mwasi, bandeko, bacamarade, okobima bolole. Soki opesi mokongo, bando tongatonga yo. Biso toya bachallenger. Koma moto lokola aveugle amonaka ta beta kope esima bonga moto akotala boni boyeko, okomatela velo ezanga chaîne, ata opédaler ma yokende, okoyeba. Biso toya bachallenger, nani ayaki na nani? Makambo ya mikolo, mpo réussir, kanga matoi, eza lokola baba, ata bombe ebeti nsima mokongo, ma tourna tala mpo ayoki te. Boloba, me biso tokende challenger. Toye na nzela ya grâce te, me toye na nzela ya nsima, tokosomba bandako kaka neti bino. Nani ayaki na nani na bato mosusu? Ngai azokama yo, ye joueur lokola yo na kati ya terrain azopesa foti mpo ozondima na kogifler yo wana, azwa rouge. Moto akotala biso na balabala eza coach. Entraîneur nde aza libanda komona bafoti na biso na terrain. Yo lokola yango ozopesa nga foti, keba na yo, yo nani? Est-ce que bato tu balekani ba difficulté basenga yango? Ntango atambolaki likolo ya nzala asengisengi bapiaki ye te. Ntango amoni nzala elingi eboma ameki koyiba bakangi ye ofingi ye moyibi. Keba na oyo. Parce que kolo mokili ajuge ye. Champion kopesaka bato faute ndiro koka aventurier. Bino ba escroc bolingi makambo minene banda boyeba ndambo ya français na anglais. Moi likambo ke regardez ce sont des voyous kaka kaka tiens. Bato ya français basalaka eloko te bagoigoi. Batikaka na kokritikaka pays na TV. Biso ta ba challenger yo nafandela gouvernement ya tonga pays ese na na part kuna okoyeba. Tala oyo eza monde ya Kaisala nani ayaki na nani soki olali basali nini balali yo. Tota ba challenger yango napesi conseil soki olingi oresir na vie zala courageux kopona misala te mpe ekomi ya bamanka ndako ya nzala babombaka biloko bapaya na esika bana lokoso baotala te sino te bakojotola oyo eza mboka kaisala epuis nakopesa conseil ndaka bana ebele bapesa bango ekila te soki batondaka te babela kwashokor na sa respect risque oyo eza mboka yungana nani ayaki na nazopesa conseil kokota na ekila baventilie te balingi kotonga batongaka na basoso tala luka eloka kosala mpo te kokipe makambo ya bato kipe vi na yo botondi ebele na kisasa na site nani atya bino barubitre sa kofutama na kotalaka vi ya bato baza na matoi courage oyo eza toda pete base na bibo s'abonner massivement na chaîne na biso Congo Experience base na lela bino tout fort oyo eza tolia pete soki oza challenger okomona mpe kosepela na yo challenger amonaka pays kaka te challenger mosani kaka bima na ntongo mbwenge ezonga na po na pokwa za courageux koma nyama lokola likelele abima yela bana fufu bongo ngai natelenga yo biso tabata base nani ayaki na nani tala zonga Okoki kosambela te Nzambe apamboli yo soki otosi loi nature ya vie. Soki ozozela na bapriere Nzambe apambola, zela okotala ange akokitela fufu na sapongi, okoyeba okopikwama. Awa eza monde ya terrain neutre, nani ayaki na nani? Vraiment Nzambe apambola na bino tout fort, botikala malamu nde tokutani mbala nsima. Base, merci à tout.